Eu vou, e aí cadê voar com a Beto, leço com a Beto, de bundo de atata Simone Kimbangu, de Ayanta Malesis Avrile, 1921, de bundo de Anlongo. Tanto até lá, manadio, fuku evo muini, na teia lubuca uno, calekele tuluco, kansi kina kia kunanzame munzulu, muntoto, muisinza, kaleni kia vuzako, kia mena. Kina kia kuna nzambi muntoto, mwisinza, kalendi kia vuzako, dibundu di anlongo, dina yeva anlongo, divuidi mfumu anlongo, diangitu kulubeni. Tala metafaika mlumu kia unu, idiau, tata muanda vela, nkitu futifova kwa ngeye, maonso kwa ngeye menina, manzaye zulu, kadinge wa yantikamo, kanda ndombe ye unu wakini mumpasi, kati tulekele minufo, Ndombe kafuti kemba ye yanga lala kaka. Kiadi kia ndombe kifuti mansa kaka. Mansanga mandombe mafuti kungunwa kaka. Idi au tukulombe lebeto bana baku. Tela mabeto bato vana kia mbote. Tutondele, tutondele diaka. Bika, tuakubika moko, yevana kiambote, kia kese mayangi, kwa sede to, tata muanda velela, muna mkumbwa se ye muana, ye muanda velela. Mkumbwa se, muana, muanda velela. Tata muanda velela, tukubokele, taangilo kwa bifueni, wiza kuntuala, musikili sabana baku, yefakula samu. Merci. Nakumbwa tata mwana pe tata molimo centre. Tupesi merci tata ministre na papa vice. Popesi biso makambo ya minene minene. Biso tuzalaka sima ya leta. Oyo ya sala kalikambo ya malamu babosa na kayete. Tukuzwanda kisa kolo Yesu na ikuluzu na bamiyibi mibale moko asakina na kikolo Yesu memususu azaki na maloba ya malamu na maloba na ye ya malamu kolo Yesu alobi lelo kaka tukuzala esika moko esika ya tata Ndege moko na tata Simo Kimbangu. Bayo oyo basalaki malamu akobosa na bango te. Ndege moko mpe na batata na biso. Papa Kisolokele, papa de Alungana, papa de Angenda Kuntima. Jamais babosa na oyo ya mutu asalaki malamu. Biso pe mweto bosa na bino ezali te. Biso Na lingomba tuyemba ka nzembo moko. Nzembo wana mpamba te sala kabiso pasi. Mibanda lelo tuzali sire na nzambe na biso. Tuzwi reponse na biso. Esika papa nyangenda alubakete likambo ya tata bato mayele bakoya. Bakolobela likambo ya tata Simo Kimbangu. Ntango totinda kana invitation na leta to na mutu nyonso koya na bino epesa kabiso esengo nga na lubaka na bandimi ke biso toza na makambo ya koloba lisusu te ba oyo bazali koya bakonzi bango nde baza na maloba lelo toyoki yango jeseki bongama Tata mfumo alongo yokela biso mawa
Suki pe moye zali ba professeur je m'excuse. Mes respects pour mata Nicolo awa binonyo su ya tanga bi professeur pour les kamboye lekele biso. Ba papa mbuinga batele bana bango kuna. Mais biso to tikale pour ya tanda ma awa banda kuna ti awa poete di kambo bosali ezali monene. J'étais qui yemba nzembo entre ta bango baza komata. Oya tanga mazali professeur, ma honneur na bino. Beta maboko parce que ata e pasu ke e pasu kanango. Papa, oso peko na wafi mebina. Maboko, maboko, maboko. Tanda mafana. O tanda ma. Tanda mafana. Wala. Maboko ele mbate, ele mbate, ele mbate. Chiku. Wala. Maboko za kolemba. Elembate, elembate. Merci, merci, merci. Allez, pesante mbojiteki. Biso nyo soto landa nzembo nde na koza na liloba ya suka. Soy amor, porque si vi soma de la calor.
Merci, je te qui. Lika mona lingina lo bayangoyo. Lelo tomone batata professeur. Bazalewa. Toza susu na pasite. Pasi na biso si sila. Lelo lokola. Bikamoto sengak na tata Simoki Mbao ezali komona na muke muke tobandi komona bango abo pambate nzela ili esi efungwami na ndenge nini na nyonso nzambe abongisila biso tokomona yango yambaloyo Oh, mutu mwindo wa baby saka kaka. Kwa baby sali susu te. Maregre bitumba ezali mingi. Meme bango pe babundi saka bango. Bakale zanga kate. Kasi, nzambe alubie, likamonyo sezana ntangu nango. Esiki papa ntangu wazali awa? Bantangu wazali? Amatite, Iye wana nde bazo sala bakisi na farmasi na ye banzete, manadia, kisha malaria, akisha ndenge na ndenge bazali kosala, pona nini nzambe ase afungoli. Etikale muke, ndenge mfumalongo alubaki ete kisha sida, mutu mwindo wa kozo yango, etikale muke.
soki tolobi tango yekoki biso tokotika bango te ndenge tomoni bango zambia kufungulela bango makambo ebele na bango bato baye nabo batikali kuna ebien likambo toza kozela tolingi tomona yango topesi merci na batata professeur bolemba biso te botika biso te toyebi ke tata Simon Kimbangu alobaki makambo mingi ebiso soki tolobi nani akoyokela biso me bino soki bolobi bino na bino bato mayele bakoyoka eza boye te lokola bobimisi buku na ye mpe mingi toza nango tokopesa bino bokosala kola boye kolakisa mitu na bino ampe biso tobanda kopesa kaka moke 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 ye moko tata Simon Kimbangu abosanaka bana na ye te oyo batata balobaki na biso ekomonana nzambe akosaka kosaka te nzela moko kaka yango oyo nzambe abosanaka mwana na ye te nzembo wana etikali moke tokoyemba yango lisusu te mpo nzambe si alakisi makambo ebele merci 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 boye kotala biso biso tolingaka nde bongo toti nde invitation boye biso tosepeli toyoki oyo ewuti mpa na bino moko epesi biso esengo bino nde bokolemba biso mpe biso tokolemba bino te fete nyonso tobanda kobengisa bino kuna mpe toyebi ke boza kobongisa tokozwa susu retard te mpo makambo nyonso ekomi pembeni kosepela ya moto mwindu eza na nzela oyo bokosala ya makamu se ezali mpe bozali kosala yango mwayi toyeba ezali te eza nano na sese yeyo muta muntu bango bazosala makambo oyo ezali ke loposo mwindu eloko basali epesi mpe valeur na moto mwindu bango nyonso basalaka makambo ezopesa valeur na moto mwindu batambolaka na mikili ya ndenge na ndenge bakendaka soki nalobi ke etikali moke baza elobama na ye moko tata Simon Kimbangu ke moto mwindu akosala biloko ya ndenge na ndenge biso mpe toza na 3/4 na biso boyebi mbe boyebi te boyoka yango mpe boyoka te bango bazwaki combien ebongo biso nani alobaka yango yo moko wapi ngai te esoki omoni ozotambola na nzela omoni matiti ya koko elakisi nini okomi pembeni ya zandu oyo batelemi yango pembeni te ya nini nga nalobi kaka esengo elekeli biso buku ebimi makambo mosusu eza na nzela oyo ezali ke soki otali mabele na biso awa na afrika totongi nanu te kolongwa awa na nkamba mbanza ngungu vide ebele bilanga tosalaka ya moke kaka me kasi ntango tokoza oyo ya biso o toyebi te kosepela ekozala merci bapapa bokenda kovanda esengo nde eleki mingi tolebino ntango kasi bolimisa biso topesa bango mbote na kombo misato na kombo ya tata mwana tata molimo sante babuku na biso tozwi yango tokosala programe ya malamu po ete tokende liboso faki nga moko na kopesa nzembo azali nzambe
azalinzam tuzonga na biso malembe malembe Muera, muera, muera.